Bonsoir bana mboka bana Congo mbote na biso lisusu ndenge tolobaki tokozonga pona poko na lelo tozongi na moko ya kafu ya makambo tozana ngona mboka oyo kotungisa biso oyo tolingi toyeba banya Rwanda banya Mulenge rôle nini to influence nini bazana ngona RDC ba dépêche ye ebele lelo lisusu na tongo to kotala yango mais na plateau awa tozali nanu na présence ya baye tozalaka na bango mingi oyo bomesana na bango na Congo Synthèse na tolekana yuke Congo Voice na loboko na ngai ya mwasi na kobanda na ndeko na biso Koko Invisible Koko Losako Butamoto toye lisusu na poko ya lelo na bana ya mboka nanu okoloba na bango nini yambo ya biso ya koloba nyonso tokumisaka nanu nzambe ya bakoko na biso oyo apesaka bwanya oyo pa apesaka maele nzambe ya mfumu kimbangu nzambe ya mama kipavita apesa biso maele apesa biso bwanya oyo nyonso tokosolawa ezala pona koluka kobikisa ezala pona koluka kobebisa te apesa pe matoi ya kofonga mapa ya bandeko pe molimo ya bososoli po oyo tokolobawa eleka lokola milinga te kasi ekota na mituna bango po mema bososoli matondo mingi mpaka Omar bakalendwa na loboko ya Koko na biso Invisible mpaka Losako moto asalaka bato asalaka mutu moko te mosali ya makambo asalaka mutu moko te asala bato nyonso Losako mingi mpaka na bana ya mboka we bana mboka a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim bana mboka totondi botondi mingi pona mukolo ya lelo nde tukomona mai oyo eza koleka ya bato babengi bango bakimbizi alors bato bazo kima soki baye na mboka ya bato ezalaka pasi mingi nde mpoke ezoko kobeta mawana po moto ya kimaka pona likambo ikoso moto akima pona likambo aye kovandela yo na ndako yo ifo yeba lolenge nini kozongisa ye nepa ya kima nde makambo to yawo matondo mingi mpaka Losako ndeko na biso ale bokanga esale lelo lisusu tozana esengo mingi akoyamba yo olobi boni merci mingi na esengo na pena zongi sina biso nyonso napesi Losako na bandeko nyonso sika tozwa mingi kobimba toujours nazongi kana maloba na ngai tofungola matoi tofungola misu toyoka tokabola tozozela mpe botuna mpe mwa mituna ezala mpe bien botuna na biso mituna soki vraimen esengeli botuna bolanda na biso malamu na bokebi mpe apre botuna biso mituna ezala mpe na esengo tokabola matondo mingi Losako na biso na poko na lelo tolobi lisusu boyi koba atambolaka malembe me akomaka esika aza kokende soki balie ete bamemi ye na ndenge te akokoma congolais aza kokende lokola koba sûrement akokoma matondo mingi na bandeko na biso bazali na biso na studio na supervision pe na assistance ndeko na biso Koko Gina et puis ndeko na biso Max Liongo ekoli na bandeko na biso Lombo CC Andie Kabundes aza kotala biso na bandeko nyonso baza kolanda Bayar Masavina à partir ya Norvège kuna en tout cas mbote na biso nyonso matondo mingi na balangi nyonso parce que oza ebele na ba papa na ba mama moya kotanga bino na socialité mais boyeba ke bozali na motema na biso alors na poko na lelo toye na moko ya motu ya likambo yo banya Rwanda to banya Mulenge oyo tozalaki nango mikolo elekaki merci mingi na ndeko na biso Dido Mpengo oyo pe alandaki biso akolanda biso lisusu oyo eza na biso na Radio Patriote pesaki biso pe mate ya mingi en tout cas ezali esengo mingi ndenge ndeko bokanga alobi bolanda biso Koko na poko ya lelo nanu tokende nanu banya Rwanda banya Mulenge confusion ezalaka pona yo conception na banya Rwanda banya Mulenge ezali nanu ya mboto kende tozana 2-3 minutes na matondo mingi Butamoto banya Rwanda banya Mulenge Munyamulenge nanu ezalaka te Munyarwanda eza terme moko biso epai na biso Munyarwanda kozala te Rwandais autaka na Rwanda na ngambo na bango kuna depuis bakabolaka mboka na 1482 ba Rwandais bapesaki bango mopanzi wana oyo ezalaki meme ba province oyo ya biso batikaki yango kuna na Rwanda mais problème toza nango lelo epai na biso ezali problème ya Rwanda te
soki tozo akizaka mingi bandeko na biso à Rwanda des places oyo ke balusa biso et que même biso un peu na confusion to comprendre pe na problème ezani problème na biso ezali lelo problème wana pe ezaka na Congo te eza na bamboka nyonso oyo ya Afrique problème wana ezali mais biso lokola na mboka na biso problème wana ezalaki te nde yango oyo to se rendaki compte te to yebaki te ke problème bo ezalaki pa baninga to sala ke ba po ekoko yela biso mbala nyonso to sala ka mwa ba émission to lobaka le maladie ya Congo ezali nini maladie ya Congo ezali pas ya congolais congolais za la maladie nini congolais azali occupé mentalement moralement physiquement spirituellement ba occupé po lokola ya yebi histoire na été yango wana ememi lelo yo na confusion akoma koloba banyamulenge banyarwanda banini epa na ye po yebi histoire te problème toza nango lelo toza na invasion ya peuple moko tozo benga tuti nde azali problème na kati ya Congo na kati ya Afrique pe na mboka nyonso tokangami nango yende azali problème et pas ina biso mbala liboso tomona bango clairement ndenge bayebo mais ici ba ya plusieurs fois koluka mécanisme bango pe batambolaka bango moko te bayaka bango moko te baya na force na bango te ezali pion oyoyo bato batu babengaka communauté internationale a utilisé bango depuis l'époque coloniale depuis na ndenge batu babengaka na préhistoire bato ba communauté internationale ba utilisé bango soko baza na posa ko ya ko attaquer bino bazui bango ba attaquer ba tche bango liboso po ba attaquer alors biso nde toyebaki yango te pona nini toyebaki te po batu wana ba changeaka bango ba kombo par rapport à mission oyo ba pesi bango soki bazo kende na kati ya Ethiopie mbala moko bazui kombo mususu ba pesi bango ulie ba benga bango batuti ba benga bango so batuti te ba bandaki problème na bango depuis na Asie nde place ba kei ba eko bimisa bango peuple moko boye arabe terme ya liboso oyo tango ba bimisi bango ba yaka ko atakaka bamboka batu terme liboso ba bengaki bango ba arabe okay. Nzokande na kati ya histoire arabe azalaka te arabe azate na histoire po arabe e signifia ke loko arabe ezo signifie peuple sans terre peuple azangi mabele nde babengi ye arabe alors na mokili mwana kokozala sans mama te donc peuple moko te na mokili akokozala sans terre auta de quelque part. D'accord. Matondo mingi mpaka kaka na ligne oyo toza nango po na yo selon compréhension na yo conception na yo banyarwanda banyamulenge baza banani bauta wapi oza na 3-5 minutes now. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Namoni conception bozolinga bo mokende nango nde mususu. Na 1885 tango ba salaki bamboka wana ekabwana. Je crois photos à la sûre que bamboka wana ekabwana pona ndingo wana te. Parce que avant mundele aya ba frontière ezalaka. Ngabo tazo ebisa. Avant mundele aya bakoko na biso bayebaki ke awa tosuki bato ya kuna kombo na bango. Nasoko sabino tanga ebisa bino vérité. Mundele aya na ba démarcation ya ba limite nde aye kokata kaka place yango. Bato akivu bazoyo kama Rwanda na Urundi. Rwanda na Barundi. Esa eloko moko. Wana so bakata bango te ngana okota kuna. Mais les problématiques est ezali que bambororo ezali première fois te batambola ningo en Afrique. Et je crois bien. Mais pardon, bambororo to ce sont des Tutsis. OK. Bambororo ngai na vandi na Nigeria, na vandi na Tchad, na vandi na Niamey. Biloko misato wana. Na kena Sénégal, na remarqué ce sont les mêmes gens. Bato wana bazana mabeleti.
bato wana na Nigeria basi batimbela bango mbororo akozwa mabilité na Tchad mbororo akozwa mabilité bayaki na Cameroun mbororo azwa mabilité mais bauta quelque part ah tokokoma nesika bauta quelque part puisque ezali bato baotambola na banyama très sale bosoto makambo ezali différent na babantu siko bato wana na Somalie bakende babotola babantu l'Inde parce que Somalie bantu bazali donc il faut tout ça attention ezala na Eritrea bato na biso batikala tribi mongo ezana Eritrea tokene histoire makasi bato bele batikala tika bato na baya comme badomina bavanda partout na Congo toyebaka te parce que bato mingi bayekolaka te bayebaka te ndenge bato wana bazali na Soudan bazali mbororo azwa mabilité azali nomadique autant soka komi na place babisa awate sauf na Congo bazo mabilité oso kende oso président nasa koya nasa na mwakanda na biloko okay bato wana tango baye na Congo ba congolais bazalaki penda na connaissance te ya koyeba mbororo azanani osomona ce sont les mêmes gens même figure de type bazolo ba morphologie oh bato bazo sa ba morphologie to kanga bango o kanga nani morphologie wana ezali ya Congo te banda bakoko na biso tozana bato bazali ndenge wana bani mais bazali ndenge wana te tozali différent na mino moto miso sima ya mobali makolo maboko totalement différent. OK. Ezali très très dangereux. Tango bato wana ba ye bakoti bakomi na Uganda kabaka de sa vie abengani bango roi ya Uganda ya bantu wana ya baganda bana baganda babengani bango wabi awate bakendeke wapi na Rwanda na Burundi okombola bakende ikuna mais na Uganda bakimaka lelo tokokoma na ndenge nini bazonga na Uganda lelo bakanga Uganda. OK. Donc na bakangi et puis tokoyeba nde bakota na Congo na sanso bakota ba bazoka mwa makasi ya kokota na Congo ezali baima bambororo baima o bakota na province orientale bakota ya babunia kusomona o lelo basolo ba congolais baima o bayaki kokuta balendu kusomona tozali différent totalement différent soki pona kokufa pona mboka wana ba congolais fo bandima bakufa pona ko flash out bambororo wana matondo tokosuka nano wana tokene mbango epa ndeko na biso bokanga esale de Colin même ligne de conduite Nyam Rwanda ba Nyamulenge pona yo ezali nini Nansi bandeko basi balobi na oya so na oya te poto non selon yo tozolo bana selon moto il faut na avancer na bandeko basi balobi la plus près na biso ao na pembeni na biso ao amindele ba memaki biso a tout na deux vagues na bane 25 années 30 vague ya batuti na mabele ya Congo bayaki na raison oyo mundela memaki bango pour ba s'implanter ba travailler na ba mine na ba mboka lokola neti na province lokola neti ya Katanga c'est ba zone minière zalaki la ville lokola Likasi la ville lokola na Makambov na Katanga ya C ba ville lokola ba Kipushi na ba Kolwezi zotanga ba zone minière parce que na tango na histoire ezalaki na tango na ezalaki Congo ezalaki d'abord Rwanda ezalaki na maboko ya ba sous l'administration coloniale allemande quand ba ko perdre na ba raison historique na ça la histoire a quelque chose temps et belé ba allemand ba ko perdre nini ba territoire bazalaki na ba Cameroun Tanzanie on va venir à Tanganyika à l'époque et puis Rwanda Burundi donc il y a qui na possession notre partie à Togo et ma possession allemande quand l'Allemand va perdre en surtout Congo va perdre le Congo et que na maboko il y a la peste na Belgique a eu reprendre ce qu'on na Namibie na Namibie Belgique a eu reprendre le territoire à Rwanda Burundi na biso Congo des amis politique na colonial où ils allaient que le peuple nyonso bazali na kati ya 3 pays wana selon ma Belge pour la Belge mboka nyonso misato na représenter ka territoire na bango donc libre circulation ba individu ba personne et ba misala bazali utiliser ba Rwandais ba travailler na Congo ba Congolais ba travailler na Burundi bla bla bla
Et ça dit que, Tuti, pour toujours parler de Banyamulenge et les Tuti. Quand on va travailler dans la zone minière, parce que on peut pesa maboko na bango na musala na ba mine na ba ville na uti kotanga na kati ya Congo. Et puis bazalaki pe na côté pe ya Kasai, puis bazalaki pe na côté ya Kivu. C'est comme Tuti na zotanga sika oyo to ko bango. Kasai plus précisément na Mbujima na Miba. Voilà. Miba il y a l'appellation à l'élo. Mais toujours dans tango wana il y a Miba te na ba 30 40 ya ki Miba te. Donc na ba mine, to ben on ba mine. Na ba kwanga. Bon. Donc tout va servir qui n'a pas place on a nyoso. Tout bon ça que tout va peuple éleveur. Va ta bibolé à Bangombe. Encore ressources pembe na biso. Vague liboso bande ko comprendre bien que ba yaki na raison wana. Deuxième vague yaki raison wana ba immigrant. Deuxième vague ya oyo ba bengami ba réfugié. Ndenge ba koma ba réfugié parce que bitumbe salaki entre ba tuti na ba Hutu. Ba ina Rwanda. Et ça dit que ba tout il fallait ba bima pousse ba qui minoritaire par rapport à ba Hutu. Qu'est-ce qui s'est passé pour ngai? Na mayele la biso to kolisango, ba mindele ndenge ba ndeko ba Hutu ko ba ba mindele ba na habilité mo ba na ruse. Ruse ça veut dire mayele mabe. Ya ko opposer batu pour ba obtenir quelque chose. Ba tuti numériquement ba amukie par rapport à ba Hutu. Comment beaucoup zo batu baza mukie? Boluka ba diriger batu baza ebele. Forcément il y a un conflit. Tu imagines que les gars qui sont cadre, voilà, ça dit que l'économie va s'opposer. Vague 59, on va mettre tout dans le territoire du Congo, officiellement. Dans le territoire du Congo. Donc, côté 61, 62, comme question à Nini Bamindele, dans la Bango Mabé, on va dire que la Bango nationale va positionner Bango. Bon, on a bien positionner Bango. Parce que Maïla Bamindele Zanini, Congo, c'est le pays où ils ont représenté stratégiquement un pays important. Parce que le Congo est participant à l'effort de guerre Oyo, deux blocs n'attendent pas de s'opposer, deux grandes puissances. États-Unis et URSS. Alors, Congo a possédé la matière première stratégique. Uranium, surtout uranium. Pas cobalt, mais uranium surtout. Alors, stratégiquement, territoire du Congo, ils ont bien pour par exemple, base à Kitona, avion et à OTAN, ils ont Kitawana. Base à Kamina, na Katanga, avion pays américains au Kitawana, donc toujours autant. Donc vous avez comment le territoire à Congo qui est important pour la raison de la guerre froide. Vous avez opposé deux blocs. Mais non, Bandeko Nangaï, tout ça n'a pas dessin pour comprendre que le territoire du Congo va mindele la changote. Parce que le Congo est qui représenté, les dans la stratégie mais c'est très important. Il faut à tout prix maintenir le Congo. Occidentaux, américains en particulier, et les Belges, tout maintenir le Congo. Bon. Toujours indépendance en 60. Toujours indépendance en 60. Il fallait pas zonga, pas congoliser le pays. Donc ma responsabilité, c'est de assumer avant l'indépendance et comme on a biso. Mais, tout le monde a maillé la mabé, surtout ticket li bateau, 100% indépendance économique et politique. Oui, mais toi, ça va m'abbé. Nous sommes les au cancer, la mabé. Donc, on va se que ce qui bateau, peut-être que va baloquer la biso. Alors, une minute. Hein? Alors, qu'est-ce qu'ils ont fait? Comme Bagina Batouti, les minéraux se sont servis de Batouti. Ils ont déposé officiellement dans la Katia Congo. Je dis maintenant officiellement. Parce que ça va porte à mon nez. Plus près de la biso. 65. Mobutu a commis le pouvoir par coup d'État. Quand il a commis le pouvoir, je donnerai ma main ou mes mains à couper. Mobutu, Congolais, directeur du cabinet naïe, un certain Barthélemy Bissengemana. Plus tard, dans l'organisation et authenticité, à la Tekomboya Ruema, qui est toujours un nom Touti. Parce que ce sujet-là, c'était un sujet Touti. Comment est-il possible? Qui peut nous expliquer un sujet Touti, comme directeur du cabinet et un président congolais en 69? Parce que c'était le tout. D'accord. Tu as bloqué la question comment un Rwandais peut devenir un directeur de cabinet au Rwanda pour sauter dans invisible pour partager le temps. Comment invisible? Banyarwanda, bazali batuti. Banyamulenge ba existe à côté.
Mais il y a un problème. Ndenge ndeko ala oti koloba ba yana ba vague. Oyo ba kota nango en tant que ba immigré, en tant que banani, ba réfugié, si je ne m'abuse. Et encore une autre vague au ba yaki de force en tant que ba mercenaire. Oyo ba yaki na tango ya Laurent 95 97. 97. Na tango ya Laurent Mosé Désiré Kabila. Bandeko wana ba kota. Soki to landi ba archive to za nango ko invisible to mona ki ba yaki na ba avion d'abord. Ba o ba yaki pona misala après importer de na Congo ba famille na bango si je peux me permettre ce terme ba ju ba famille na bango basi bana ba ye na bango ba bandi ko botama ba bandi ko kota na ba zone no sa lobby na Katanga na Kasai et puis na Kivu ba s'ancrer kuna lelo ndenge nini toko kolobake batu wana bazali ba congolais te batu wana bazo ko appartenir na territoire na biso te koko vision matondo pena mande ko bolanda biso moni rythme na bandela kia ezali rythme oyo avant to kende nanu to beta masolo misiku ebele to luka nanu to yeba batu wana ba uta wapi place moboko likambo ezali wana soki nanu to yebi esika bango ba uta te moyen to comprendre mission na bango ekozala te. D'accord. L'autre on peut 2-3 minutes. Batu wana baza ba africain te. Batu wana baza ba asiatique. Baza ba africain te. Non, baza na terre na ba. Na Asie. Baza ba asiatique, okay. Ba uta na Asie. Okay. Koya na bango na Afrique. Bayaka na bango elongo. Batu batambolaka na bango mingi eza ba allemand. Bisika nyonso oyo bango ba conquérir. Batu basali yango eza ba allemand. Place à liboso oyo bayana bango epai na biso ezali na Abyssinie. Éthiopie ya lelo. Abyssinie kombo sika. Paka koko mutazana ba. Éthiopie ya lelo. Place à liboso bayaka na bango kuna. Bayena bango malembe baso yaka na ba désordre tina babenga ki yango kombo Abyssinie yango wana. Po Abyssinie lingelo ba nini? Abyssinie lingelo ba confusion. Ba memi confusion na mabela ba koko. Malembe koboma koswana ba problème ti ba kotisi mwana na bango ya mwasi akomi makangu ya roi. Kokota na bango ba koti mobimba yango wana. De ba infiltré. OK. Ba bomi roi. Lokola bango bapesaka bango code ata aza na makangu ya bantu akobota na ete abando bota na makangu bien même en général mobile toko benga likangu po akobota no tanzo zo onani même mobile oh yazo considérer yo mobilité yazo zo onde likangu OK ato peseli batabanenge to monaki bazo pesa na kamere pamba bangombe pamba ipai na bango akobota na ndeko na ye na suka nango omoni Éthiopie ya lelo ekomi ya ba Amérique ba créer na tribu na kati ya Éthiopie eza bango ba komi ba Amérique ba silisi wana bake ko bandi ko envahir ba pays ba mboka pembeni ba ju Érythrée ba ju Somalie Djibouti bazo pusana ba ju Djibouti bazo pusana na mboka nyonso bango bazo kota bazo changer identité babenga bango suna kombo oyo boyebeli bango te okomona ka même peuple oyo bakimaki refuge na Rwanda na tangu ya Grégoire Kayibanda Uganda bakomo benga bango banyankole ba créer identité sika OK nenge bazo luko créer kimunyamulenge ya lelo nenge ba créer na Uganda ba osila soki bakoti na kati ya Cameroun okobenga bango lisusu babaganda te ba créer identité mususu bakomi ba fulani balongwe na Cameroun bakoti na ngambo ya Sénégal okobenga bango lisusu fulani te bakomi ba pel faire attention donc partout ya mboka bazokota bazo envahir
bazo créer identité, bazo créer tribu. Po ba yebi ke na biso na kati ya Afrique na mabele ya Katiopa tozalaki na peuple atambolaka na langue na ye na tribu na ye. Sikoyo bango bakozanga tribu eloko bazo bunda lelo yo po bazwa identité congolaise eloko fan sa bango bakoma neti ba nationaux ezali tribu. OK. Matondo. Ezali tribu mpaka Omar. Lelo bazali na kati ya mboka na biso ndenge tolobi awa bavandi bakei eloko nini ndenge mpaka nani koko invisible alobi bazokoluka tribu pona yo peuple wana na mutu na bango bakostope wana ou bien bakocontinue. Non. Aoudu billahi mina shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. Ya solo na moni masolo ngwezo kende mobudu. Omoni yo ba oyo ozanango. Te omoni sikoyo. Eloko babengi yango tuti. Eza tumbukila. Eloko ba Kongo babengi tumbukila. Epa na biso imosa. Eloko mabi. Abimaka kaka soki atondi makila etondi na nzoto. Azobenda mutu. Mais yoko za soki kako timbeli likaba fini. Tumbukila toboki makila epandani akofi. Donc tant que tobomi tumbukila te. Tant que ba okoma Angola, tant que bakoma Brazzaville, tant que bakende Gabon, tant que bakoma Cameroun. Il faut qu'on stoppe Tombokila na Congo. Le problématique na bango ba mekaka ko kende na ba kende na ba pharaon. Ba pharaon ba timbela bango ba bengana bango wa. Makambo ngana lobaka bo il y a sango moko bona Suisse a témoigner que na lobaka ya solo. Ba mekaka na tango ba pharaon kaka bato wana Tombokila. Ba kende ke kuna na Egypte. Bakokati bazonga repli baye na Soudan bakuti ba Jafaria bakokate na Soudan bakoka na Soudan te bakoka ba Darfourien te po na Darfour kuna boy mobulu bakokati po ba tribu na biso mingi ezape na Darfour wana zomona wana ba jinene ti partout wana boy ba tribu na biso ezali. Donc le problématique ezali ça dit que tango batona bazoluka awa na minembu tala esika minembu ezali eza mosika na mulenge eza esika mulenge eza kote ya territoire ya Ovila ya musika na minembu mais tala siko bazozwa kombo ya mulenge esika ezali musika alo bango bake kovanda wapi na minembu. Donc il faut mona eloko wana o ezokende soki bazoloba ke tolobela ngote mais biso tokolobela ngo jusqu'à 7 degré ou de force. Et là, quoi diboso. Et là, quand on pèse bandeko na biso, ba yeba na mitu na bango. Il faut que bon ba soda ya Monisco. Soki ba bandiko kufa. Soki Monisco bandiko kufa na Congo et puis guerre moko komi réclame. Donc atopena ba réclamer que to kufa. Soki monika Monisco akufi abimi na Congo. Biloko bozolo ba wana négocier. D'accord. Parce que bazo tambola na vague ya ACR. ACR ya boti sakabato. Ye akoli sakabato ngana za réfugié na zaki na Uganda ye akoli sakabato na bamboka mpo akomisa bato wana bato wa mboka wana po bato wana plus tard ba réclamer nationalité basimbela bino mindoki wana musala ya Nations Unies asalaka siko na Congo batimbela ki biloko wana te bamona ki ba réfugié bakanisi Angola koko sala mote parce que ndena yebisa ile kinanga Angola ko sala mote parce que Angola pe bakenda ki me babengana yi bango na Congo Brazzaville bakota ki ngana parce que même na Brazzaville bazali bakota ki na vague oyo ya mais lelo ndenge tozolo baboy bazali na yumbi est-ce que ba Congolais ba yebi ke ba tuti bazana yumbi to yebi yango il faut que ça la ndenge nyoso pona ko bimisa bato wana kuna puisque ba kende ke po ba boma batuti po ba yeba ki ke na yumbi ba biloko solo ezali ba kota ezali ba iranum ba nini ba bate ba nini ezana yumbi siko ba kende ke pona ba créer bakoma banyaru ya yumbi non naibite banyaru yumbi non naibite banyaru yumbi mais bato ba boma bina d'accord bato sila na bino OK ndeko ya siko bazawa na sila na bino bakoti na système le kolo lobi ba vague na zozongela toujours bakoti na système banya yumbi ba génération ebotabi rôle nini na influence nini po motuna lelo yango na rôle nini influence nini o bazana ngona mboka o lelo mboko lezala na kimia ekoti toujours bilinga tina mokola lelo. Bon déjà pendant
on a situé rôle d'influence dans mon point c'est Zali parce que bah, ils sont là ndeko nangai Koko invisible ces gens-là ont beaucoup travaillé sur la création et l'identité là-bas. C'est là où les Congolais a commencé à identifier Batou. Moni Batou, Bakoti, ba implanté bango, ba botami, au balbana le koto a français, ba se diluer. Bakoti na kati ya mai. Ba oyo boko identifier bango par la morphologie na bango, par le faciès. Donc bango ba tout le monde va aller ba tout un peu milaï. Et ce qui est vrai, l'appellation Morozal et l'eau, ils ont le moment que Baba écureuil. Ce sont pas une insulte, mais ce sont des gens qui sont facilement identifiables par ça. On a une catégorie Moroya Bango. Et bon, catégorie Bamoussoyo, Bazali bien dilué, ou Bazali représenté, Batouwa Bakanambe. Kanambe Bazali Kola Yonanga. Justement, la morphologie justement, Motuna Mogezali, est-ce que Rwandais ou bien Bato Bakoti Batouti, il n'y a que des Touti ou bien Baoutou peut Bakote la biche? Baoutou, le problème c'est quoi? Baoutou va subir. Place où Touti est visible, moyen pour cette réalité, Bakomi va utiliser Baoutou. Au moins, c'est un danger comme ce soit. Parce que ça n'a pas Touti, Oyo, si on t'a dit Moutouro la Kagame, et ce sont des gens qui Bisayo. Ils ont un crayon à papier pour dessiner. Oui, déjà qu'il y a des lignes. Mais bon, il y a des faciès difficilement identifier. On est laissé danger, ça dit ma casse de Wana. Na continuer le cambo et na élan yondeko na invisible à bandaki awa na bondi na mukuse et puis na rapidité côté Wana. C'est ça que création identité. Va passer mettre en l'art na yango. C'est quand nous sommes tambola karabi misi ba combo. Bandeko photo yeba que la structure linguistique. Les biso, les Congolais ou les Bantou. Surtout utiliser le préfixe yaba, na suffixe elandi. Ça veut dire qu'on a par exemple moko. C'est un banane. C'est là où Kim s'en va y aller. D'ailleurs, bien on a utilisé Kim na l'ongati. Sur le bi basakata. Il y a les mutumoko, musakata moko. Balinfu, malinfu, moulinfu. Moulin fou mon pose école dans la bas Congo batakota son abata solobi munianga moko solobi banyanga donc comme pluriel balinfu bapende bambala bambusa bon patouana ndenge konanga uti ko ba invisible la création la démarche à moi création identité comment les Congolais s'identifient parce que sur le but Olobi musakata. Yona ngaso tomati avion to komiti na kin tomati train ou masua to keti e pa basakata na bina zona ba territoire na mangoto yebi. Aussi beaucoup. Semendwa. So komi kuna omona peuple ba bengi basakata bazawana. Ozo identifier bango zo mona bango. Siko tout va comprendre que ah, c'est comme ça que les Congolais peuvent pénétrer, ils jouer dans la préfixe, na suffixe. Alors, bango elo va bosser qui, bango va créer double suffixe. Ba préfixe à bosso, deuxième préfixe nia, troisième suffixe va juste comme en boka, va sur ruchuru, va nia ruchuru. Nia Moulenge. Ba ça veut dire quoi? Ba ça veut dire les habitants. Nia ça veut dire quoi? Un lieu, c'est la Fanaka. Ba ressortissant. Et puis Ruchuru, comme il y a ville ou bien cité ou bien l'île. Aux hommes. Mais là on va aussi bon ça veut dire sous. Que sur le lobby basakata. Et toketi na bokorogo, au monde peut musakata, azolo ba pe ki sakata. Mais si vous savez, ce qui est étonnant par la Batouana, Bengi, Rwanda, Muvira, Tucho, Katanga, Banyankole, Uganda, Massisi, territoire Massisi. D'accord. Et ça, c'est ce que vous avez. Par quelle magie? Balabi qui est différent. Banyawana ne soit pas différent. Mais tant que vous avez Koloba, Bazoloba, Kinyarwanda, vous avez différent. Dini muso ba langue moko. Mais nga songa oki balobi mumbala. Babi musonge.
balobi mongo, balobi nini. Moluba. Moi bazolo ba langue différente. OK. Ozomona. Donc côté wana ba créer identité, ba zubiso na eloko wana, ba zubiso pas parce qu'ils étaient plus intelligents. Je dirais plutôt mutu azana mécanicien mabe. Mutu ba benga na lokoto français azana ruse ya mabe. O azana ruse. Ruse ya déjà maïla mabe. Mutu azola azo kanisa que azwa mabele ya baninga, aboto la place ya baninga pour ya s'implanter. Ndeko na ngai Jean-Guy, na osuka wana bolivisi, na osuka vraiment wana. Please. Chaque école ndeko na ngai invisible auta école ba awa. Chaque école na Congo azana mabele na ye. Ngana zana tina teke ngana mongo na longwa na ko mabele ya bambala. Te, ezate. Ezate chaque me bango sikoyo mabele na bango eyebanaka te. Mabele na bango bazobenga ke tozana minembwe. Bazoloba Uvira, bazoloba na Mwenge. Non. Eza mabele oyo bayambaka bango tant ba yina ba problème na baneko loba ane bandeli, ba yesi bango le bibo boya espace ango yo, boza ba éleveur. To pesi bino ba se angomba, boko la bole na bino. Bango ba profiter nango po bazali na. Mais soki bana na babota mawana bakoko babota milokola na Kasai na Katanga na Kivu. Kobota ne donne pas la nationalité direct. Merci. On est là, on va faire l'erreur. D'accord. Au sali 50 ans na mokoyo. Mais ceux qui aux alliés na nationalité, bah toi ça erreur na ba congolais, na autant de gauche à droite. Bah toi quand ça question muta botami na place wana, et ça au pesa droit nationalité ba la moko. Non, et so yebi na moko la France na souk ça wana. Moko la France. France est allée soi-disant, pas soi-disant, pays à munene. Oh, il y a un peu ça, par exemple, dans mon kilo, soi-disant, chantre la démocratie. Au début que la France, France est un pays qui a l'Union européenne qui a respecté la communauté. D'accord. Pourquoi? Tu des choses au Non, non, parce que tu as oui, rapidement. Les Français, chaque fois qu'on condamne les Français dans le tribunal de justice européenne, les Français, deux garçons vietnamiens qui sont nés sur le territoire français. Ça la guerre en France pour la France, bunda pour la France. Jour où sous Mikana va inspiré, va renouveler Mikana la préfecture, ici on voit un certificat de nationalité. Non, nous sommes nés ici, on n'a pas besoin de certificat de nationalité, jamais. Il faut avoir un certificat de nationalité pour prouver comment il va français. D'accord. Vous dit que Ming en France va irrégulier dans Kawana. D'accord. Merci Ming. Un jour sur Olingi, on sera la même émission. D'accord. Pour mon nationalité, le fait à Obotama, les OPSAIO, nationalité automatique. D'accord. Même on a cas que Balinga Bazong ça, Jamaïcain et Belé, Bazala qui a depuis Kala, Botamiawa, donc il y a coquin visible. On me dit au Kende. Les lots, toujours au Loba, Bania Rwanda, ou bien Tutsi. Bazali na Congo bazo sala le côté mais na Congo bazo komi benga banyamulenge ba uti ko sala forum moko ba nyamulenge de par le monde ne ba qualifier en de par le monde na kata Kinshasa avec participation il y a premier ministre Ilunga il y a ministre de la défense il y a ministre Soki Anini ba sali mibeko balobi ezali mibeko ba sali asika comment ça peut s'expliquer que ba tout oyo bazoko lobake bazali bato mboka wana te ba se revendiquer na territoire wana basala mibeko moko oyo ba promulguer soki tan ezali to kotanga ngo ndambu mais expliquer biso nano yango appartenance wana influence wana matondo mbota matondo pe bande ko bolanda biso mbala nyonso biso to lobaka wa Congo ezali na kansana ebandeli même ye lisolo na ngana babaki ke Congo azali occupé na ba forme nyonso Congo azali occupé. Alors, batu ba occupé Congo, ezali ba tout cité. Batu ba occupé Congo, ezali ba occidentaux. Batu ba benga ka communauté internationale. Bango nde batu ba occupé Congo. Groupe moko ya ba gangster, ya miyibi. Ba gangster, ba voyou, ba kulu kangala ba bamolona. Bango nde mutu ba kanga Congo en otage. Bazui Chichiboy na bango Kagame na Museveni bache bango na pointe ba travailler les bango pona bango na makambo nyonso ezoya il faut baluka ba rendre territoire wana nyonso ezala vide pona bango ya batusi te batusi bakotikala na bango po bazali na même descendance na mukolo ya lelo yo moko komona ke Congo mibeko nyonso epesamaka na Congo lelo
ezali ezouta epai ya batusi na epai ya mindele. Pasi na ngai ezalaka nini ya komona makambo wana nyonso? Pasi na ngai ezalaka mingi na bandeko na biso na diaspora. Okomona malgré aza na diaspora, malgré amonaka nyonso, malgré ba bibliothèque ezali, malgré même na internet ezali, mais akoleka na TV po alobaka biloko oyo ezopesa sens te ya kokumisaka soki ambassadeur Peter Pond ake na Congo makambo ezobaluka omoni te nani boya ye tout ça. Donc neti bana mike tina mukolo ya lelo ya zozela Peter Pond ake lobikisele Congo po ya azali incapable ya ko s'organiser ya kobikisa mabela bakoko na ye. Na ngai mbuta muntu esi to expliquer makambo munyamulenge yo na mutusi trop. Congolais nyonso oyo azali conscient na kati ya mutema na ye ndenge balobaka na subconscience na ye ayebi ke bato wana baza bapaya bandeko na biso te. Et eloko nini nge ezosala nga lisusu pasi na bandeko na biso oyo babomi bandeko na bango oza kopesa nationalité to oza kondima munyamulenge na mabele oyo bauti koboma 12 millions de morts, 5 millions de morts, 6 millions de morts. Pour na ba remplacer leyo batu misusu oya binote bakoma na territoire wana. Mais pour lelo bango ba se prétendre ko zala munyamulenge, bongo bakolo mulenge baza wapi? Bonne question. Merci beaucoup. Merci beaucoup na moni ni ne bali komanda. Pardon, vraiment pour passer 2 minutes. Pendant que Régine Abisso aza côté moi et Lokoyo, oyo bandeko balobi banyamulenge de parlement basalaki forum na bango na Kinshasa clôturé na lobi on a ba ministre congolais soi-disant balobi boy mibeko bango bazui balobi 1 protéger et sécuriser la population civile constituée des ressortissants de la communauté banyamulenge ainsi que des autres communautés voisines Babembe Banindu et Bafulero. Beaucoup notre moi bapoana pour nous jouer en place. Na base déjà, hier déjà. 2. Débloquer en urgence les moyens nécessaires en vue de l'aide humanitaire pour secourir la population en détresse en termes de nourriture, médicaments et couverture et pour la reconstruction des infrastructures. 3. Renforcer l'autorité de l'État dans les hauts et moyens plateaux de Fizi, Uvira et Mwenga, en administration, police, armée, justice, objet à des conflits récurrents. 4. Poursuivre en justice les auteurs des crimes et propagation des haines ethniques, y compris dans les réseaux sociaux. Prendre des mesures, je voulais dire prendre, mais ça, prendre des mesures interdisant la politisation de la question de la nationalité par les politiciens à mal de positionnement ainsi que la discrimination liée aux morphologies. 6. Faire voter une loi qui renforce la criminalisation et la répression du tribalisme, de l'expression et de la propagation de la haine ethnique. 7. Mettre en place une politique claire et assumée de l'unité et de la cohésion nationale en l'insérant dans les programmes de l'éducation. Et ça est belé, bande commune soki bolingi, bokotan ngo na Congo synthèse na toleka na site kuna vraiment la mesure wana ezali et uta kobimaka ka mikolo yo. O bazwaki, c'était un forum je crois du 15 au 18 février oui. O bango bazui. Paka Omar, pardon, avant de commencer on a une réaction na mibeko wana. Moi mi balé mi sa je to lobeli yango comme par hasard eza wana kati. Matondo mingi. Mboka nini yo yebi na Congo? Batribi bafandaka na mboka ana mibale. Parmi ba tribi nyonso ezepai na biso soki 450 so 449 tribi oyo ezalaka na Congo. Tribi nini yo yebi na mboka na bango bazalaka des peuples. Ke mboka bamanyanga okuti bango tanga mususu na bandibu. Makambo wana ezalaka te epai na biso. Mboka bafulero mbafandaka. Mboka babembe mbafandaka. Baindu mbafandaka na mboka na bango. Pe bazana lokota na bango oyo balobaka oyo ezopesa bango ki yindu. Donc babiloko wana nyonso eza ba aventure oyo ezolakisa ke mboka eza occupé. Kibolole biloko wana nyonso eza ba aventure. Po bazozwa biso ba congolais, bazoba ndenge na lobaka ke congolais zoba.
na batu ya bwanya na ngongoyo biso il faut tolongwa hors système tolongwa na makambo ya constitution o nini o combat biloko na mi conseil international o Monesco o Croix Rouge o tokendaki na conseil de sécurité biloko wana nyonso biso il faut tolongwa nango d'accord po tomona ke bolimbisi mbuta point na oyo bapeneza très important na mwana nyonso ya Congo mayele ezonga ye il faut biso tolongwa na baventure wana nyonso o organisation yosoko ya ASADC o nini bo union internationale o biloko wana nyonso eza baventure o ememi occupation na mabele na biso il faut to s'organiser na kwa na biso to faire face na bango biso toza majorité bozolinga tokoma ba minorité po to bandobunda aywa o ezali bitumba ya nzoto na lobaka ngo mbala nyonso bolongwa na aventure ba organisateur bazali mais bolingi oyoka te o peuple ndenge nini tokosila nde maele kezonga. Merci Paka Omar, réaction na par rapport ya nini ya ba mesure bango ba juit tozolo bake baza bana ya mboka wana te baza bato ya mboka wana te mais bango bazo sala réunion na bato ya mboka wana ba juit ba mesure pour na mboka wana ngai réaction na ngai ezali ke bazo kufa tozo boma bango kitoko parce que soki na moni bien colonel Mayele auti kolanda bandiko na ye ya kutumba na ba général René na ba général ya kutumba auti kolanda bango na ebele ya basoda na bandoki donc esika bazali ngai natindeli bango bravo et puis énergie makasi ezo bango pona obunda na bato esika bazolo ba wana boy ezali esika ya ba faut combattre les réseaux sociaux non ba combattre ba ya ko combattre puisque tozande na combat bato bazana Kinshasa bazo comprendre te lonenge bazalaki wana soki tozalaki bato ya solo ba roquette ou bien bazooka ekwa yaki wana pe basili bango bakolo banakati ya Kongo ningo wana te bato wana bagosala même ba réunion te na mboka pendo ya solo ba otambola partout ba otika bango ninge wana sadi ke bato wana ba okipa mboka wana yango tozolo ba occupation parce que bazolo baka ba meeting yo bazo bango basana droit kutu ya koloba na Congo te ils n'ont pas de droit. OK. Basana droit mon côté même ya koloba parce que ce sont des réfugiés. Ti lelo bazaka ba réfugiés. Biso même ba peso British passport boy. Ba komaka kuna ke ozali congolais. Mais wa ozali congolais. Forme. Nakati ya British passport penda boy ba komake ole ba komake oza même British bani mais bazolo ba British yango mais nakati ba ko wa congolais. Tanga na ba passeport ba anglais o ba koma. Puisque bazolo reconnaître yote. Mais ba pesi yone mukanda otambolaka. Ozomona poko takana ba administration na bango ba ni ba facilité yo. Mais ozali na yo anglais. Siko bato nyonso batelemi yo boy. Soki bato ya solo nesika batelema ki wana. Ba bazuka ko bela bango. Kokata bango mitu bazuka ko ya penda boy. Do ba de bandade awa mutu akimi. Parce que zamboka na bango te. Et puis bato bazotika bango basala ka biloko boy. Ça dit que complicité ezana kati. Mais natindi penda lo shako na ngai mingi na bandeko basangani kuna donc bandeko basangani kuna penda boy bato basangani penda makasi ba mai basangani penda mbaloyo ekozala mbala même ne bazolo ba wana ndenge kivu ezokende bozo mona ka ndengona mais na yebisaka yo na loba ekozala no go area bango bazo sala boy po moto ezali kuna bato nyonso basangana kina bango wana ezala ba bembe ba yaki wana soki ba filoro ba yaki wana soki ba indo ba yaki wana soki ba nini o ba vira ba yaki wana soki pe ba mususu wana boy bashi ba yaki wana bato nyonso ba yaki wana balega pe soki ba yaki wana bazali identifier bakoli ya pao. OK. Bato tu ba yaki wana bakoli ya pao. Tant que ne pas ndeko Alain to bandi ko comme na suka émission ba na cadre ba mibeko na bango ba zui surtout ya liboso ezalaki ko déposer ba arme ba pesi mibeko bango ba pesi mibeko na ba groupe armé nyonso ezali kuna na est ba kitsa ba arme et consort. Comment bango ba ko pesa ba arme, comment expliquer que ba pesa mibeko et surtout ba joie mibeko bango ba zui o totenga ta mwandambu même ande ko ba rolandango. Comment expliquer ça? Moni mayele na utepo ba awa mayele ya ndoki ndenge zalaka. Ruiz na bango. Balandi biso bien balanda ba discours na biso.
na discours na sotango to ba mingi que comment bango basenga ke ba protéger bango mais pourtant ba bikolo za ebele na ba bembe bazawana ba fulero bazawana ba vira ba lega banani bazawana comment ba même banande neni biso tango to ba ke pourquoi ba Rwandais ba tuti basenga batanga ga kombo na bango balela ga protection na bango ba adapter ce discours na bango moni ba yele na bango ndenge ndeko invisible alors tout à l'heure les bandeli basa batu moko bazolanda liboso za ipe ko perdre bango de baza ko perdre bango de vue ayo mona so bana ya surtout bito tika la musika to za ko reverser biso moko bakomi ko koma pemene discours na biso sikoyo point liboso deuxième point balobi nini balobi il faut qu'on protéger la population nyoso moni ba bani ko kotsa batu na kati ba protéger na ba bembe ba protéger na ba nani liboso za lelo bango moko ozo kama yela ya muibia liboso yino bango moko ba moni ke biso to telemela ki yango ba biso ba adapter nini et comme si ko ba protéger non seulement bango ba protéger na ba bembe na population mususu mais bango ba na ba bonga batu butu ça ba bango tenga problème avant OK ni problème na ngezali comment ba ko pesa ordre na ba groupe armé ceux qui bango ba za ba victime non bolim bisimbuta na ibo moi seconde pardon omoni zala na ya sengi ya sengi na bolim soke na ye pardon Paka, toke na ye. Koko invisible, le bana. Yem la sengi liboso. Point ya munene yango wana. Soki bango bakoko senga ba rebelle wana bakitisa mindoki. Pe ba rebelle wana bayokeli bango. Donc bango nde bakolo rébellion ezakuna. D'accord, merci. Paka pour le ko na lingena lo bozo zwango makasi mingi. Nazo yebisa bino ke moto azolo bakuna depuis 1960. Bato basala ke élection. Bazaki na nationalité na lo bapona na kota biloko te pona yebi déjà to son sorti te la première des choses ezali ko bunda eza bitumba eza makambo tozolo bato bazoluka mindoki babunda to bunda na bango eza na o bakisande ok tozonge pas de quoi aller ouais donc na mutuna na yo na ebandeli ezali que bato bazo utiliser ruse bazo jouer na babiloko nyonso biso to sala attention te eza ko échapper biso. Quand ils disent rebelle, rebelle les armoutous azalina nous net yo na ngato ba congolais. Ba congolais. Ceux qui yo na bukonzi, ngana s'opposer na yo. Évidemment na rebelle par rapport à yo parce que nous sommes d'abord de même nationalité du même pays, na on s'opposer na yo. Na mabele wana. Na mabele yo na ngai. Pour mabele na mabele yo na ngai. Mais yoga bazolo ba rebelle bazolo msamoleti na côté la bango ba touti mais vous dites que vous êtes des Congolais. Vous les touti bozo bunda butu mo olobi ke tozala congolais bazo boye la nationalité congolaise mais bazo bimisa ba vocable ba mot ebele ba appellation ba bimisa ba appellation ebele pona ko embrouillera toujours biso tala de invisible na ba kane wala basi ba lobi biso so congolais to yebi que le problème est là. Le problème est aussi là té ceux qui ba type wana physiquement, on ne le retrouve pas. Ok. Nous comprenons qu'un langage de violence. D'accord. Au moins, ceux qui nous avons en Afrique du Sud. Nous en Afrique du Sud. Pour nous, comme ma place où tu as sur le choix, il faut que tu sois dans noir. Tout ce territoire, on peut pas côté. Na mboka na bango ba vanda na mboka na bango ba jouir, so peut pas beaucoup jouir parce que noir peut pas comprendre que. Mais nous avons un problème, pardon. Negozo bana okende ko sila na bango olobaki eloko moko non bakota banani bazali wana ba tout autre ko reconnaître mais ba mususu bazali wana bazoko utiliser lokolo ba utu bazana morphologie bantu bazali wana na zongi na isika wana na Katanga bazali ebele na Kasai bazali ebele na Kivu déjà bazobundisa bango mais na Katanga na Kasai ndenge nini bakoki ko banda ko combattre bango du moment que bakota bakoma ancré na kati ya population. Problème yali et là, aux hommes na Congo, et là, aux hommes na Congo, c'est-à-dire que, au début, révolution de ce Salemaka, il faut qu'il y ait une implosion de l'intérieur. De l'intérieur. Si vous avez na carte politique à Congo, pourquoi nous sommes faibles? C'est parce que la complicité est de l'intérieur. Moutalibanda pour y avoir na carte na yo, il faut avoir permission à yo na carte ndako. Oui, complicité. Ça veut dire la même chose. Ça veut non, dire que... permission, c'est encore yo ndimi.
ce qui yo pesi accès na chambre na yo na ebinda kuna yo na ebi salle na ebi cuisine mais na ebi chambre note ce qui na monoko na chambre na yo yo to fonenga si ko biso na Congo biso to funguli porte na batuti bakoti baza kotambola librement sans être inquiété parce que complicité za biso moko nanu mais ce qui biso to comprendre que pour nous identifier batouana pour nous identifier batuti na kati ya Congo bato bayebi bango ba aider bande ko na ba congolais musu bayebi bango te peut-être ngai na musu na chance ba identifier bango peut-être les mususu na esika nga na kolela na musalo wa papa na nga salaka à un moment to bana na Bukavu biso to komi na Bukavu na mutation ilo ka liboso ya biso na Bukavu ni tamba ya biso na Bukavu ba bi bokeba awa ya li zone moko glissante akibisa déjà na ba wana depuis septembre déjà ba réception ali bokeba awa na Bukavu batu ya awa ba lebite ke ba congolais ya nini mais on voulait dire que Bukavu mélange à makasi na Bukavu parce que Bukavu est une ville presque frontalière mélange ça makasi bango moka kuna ne ba yebani qui est congolais qui est tuti yo nanga boto yebite to tira yeba bango te il faut muta yebi bango ayebisa yo nangai. OK. Malgré ba kombo la lati wana et des gens comme ça on les trouve partout à travers le Congo et ba comme sur la province nioso. Tout ça ba tu va servir ou va servir na kati ya institution ya Congo. Balati ba kombo ya ngai esale, balati ba kombo ya Kasongo, balati ba kombo ya Ntimba, balati ba kombo ya ba congolais nioso pour identifier bango est comme compliqué et surtout que biso to za la culture à identifier batu te parce que ba polisi biso na yango te. Ozomona ke mutu mususu azo biso pona biso somme ta zoloba na biso exemple mkuse non mkuse rapidement. Na ebinde komoko to za na plateau awa. Semaine passée, il y a 2 jours, je crois. Des nobles avant de la place où on a vendu. Beau-frère Naé, ingénieur agronome, a toujours travaillé du côté noble du banc de nous, Mumbala. Beau-frère est la même chose. Beau-frère, donc Mumbala est grande sœur Naé. Ma mité Mumbala, dans le cadre de Moussala Naé, ingénieur agronome, dans les années 60-70, a travaillé dans le côté équateur du Colo. Bumba, les Sala. Avec même tié pas sur le village même mon papa a travaillé dans 4 villages na côté na projet rapidement plus ça papa on a mumbala so azo yebisa azo lobela o kimbusa so azo lobela o libinza so azo lobela o kimongo faut ba yebisa yo que te amumbala mutu ya province abandundu bana na yeba bota makunda na bumba. OK ozo mona ke soki papa na telemiao bolobi ke o azali mutu kwa aza mutu abandundu. Tu vas redouter. D'accord. Mais c'est pour dire quoi? Malheureusement, pas l'habitude, tu identifieras Batu, kaka na langue. So, qui m'tazolo ba Swahili, ou bengi balamo, ou m'takivu, ou m'takatanga, so m'tazolo ba Kintandu, ou m'tabak Congo. Ce n'est pas ça l'identification. L'identification, elle est un moyen moussou. Na soukio, so l'ingé jour et Michel Sall. D'accord. Merci Mpaka. Tu vas rejoindre dans le monde zone déjà, quoi invisible. Au lobby, il faut aussi la nana bango. La solution nini, il y a aussi la nana bango et gozala, selon culture, selon physique, selon union. Maton domingo. Batuana bozana 2 façons ya aussi la nana bango te. Ba supportaka langage kaka moko. Violence. Voilà. À part violence, ba yo kakati. Et ba l'équipe biso na esprit dur. Po biso ko bomeza pasi. Kosala mutu mabe pasi nenge ba mema biso na mentalité coloniale ata mutu osala o mabe yo mona bien donc bango ba leki biso na esprit dire bango ko boma eza problème te kosala mutu mabe eza problème te mais ba leki biso nango mais biso poto bima na kati ya makambo il faut bagarre. Il faut biso se préparer penza en conséquence. Mais bango basali mibeko wa balobi il faut qu'on stopper en il faut au kanga ko sécuriser boina bandimi ango pe na gouvernement na biso. Kasi gouvernement wana ya bangote. Chilombo azo travailler pour na bango ba nommer Chilombo azala wana comme représentant na bango, c'est tout. Congo est occupé. Congo est occupé. Ba boto libiso mboka biso moko soko to telemité mboka ke libela. Il faut to telema to ça la violence. Yango to lobaka ba makambo biso to zoloba awa bandeko na biso oyo tozana bango na poto il faut bola musaka bandeko na bino bazana kisasa. Bo rendre bango conscient
bolakisa bango ke bagarre ezali soko bino boyebi te ke bagarre ezali bango bayebi ke bagarre ezali donc bango bakosilisa bino donc biso esengeli ke tobunda ti oyo akoganye aganye na suka mais ezala te ke bango babomaka biso tozela lelo biso tolelaka 10 millions de morts bango bazolela combien d'accord eza motuna kitoko tokoka kosuka na conclusion mpaka omar olinga koréagir nazoyebisa nyangalakata moko azokoma kuna pardon nayebisa nalobi ke oyebi ndenge ozali wana amuli ya kutumba René na général Kibukila na général Mayele baosilisa bino batuti na este puisque biso toza na support ya libela kuna na este yo eloko nini oyebi yo nyama oyo ozokokoma biloko ezanga tina yo kasi yo soki ya meme na Londres tokutani nga na yo kako na otyo mbeli omona kota boloko ozomona donc tozali na bino mais boza na Kinshasa me boyebake mingi baokufa parce que bokasa te ke Kinshasa ezali ngwana un bon jour bokomona masase kobeta na Kinshasa et puis bokokima bokufa na kata Kinshasa d'accord nyangalakata d'accord matondo ndeko Alain ndeko invisible alobi wa identification il faut salama kokedeti na suka pour na yo piste vraiment ya solution pour na makambo ya ba Nyamulenge banini rapidement pour te conclure rapidement il y a d'abord prise de conscience et là le bosso moué makasi ali plus prise de conscience à biso ba congolais il faut tout le baquet est-ce que prise de conscience des nini prise de conscience ali d'abord il faut mettre dans l'identité dans la zanani so ozolo ba kinaza congolais so oza congolais prise d'identité bandana na congolais est-ce que na ligne là exister ou bien la ligne a disparaître so évidemment réponse est non la ligne a disparaître la ligne a existé so mutu mo za libanda zo ya atia existence na yo compromettre l'existence na yo que dois-je faire donc il faut se défendre dans la droit à légitime défense prise de conscience c'est bon mani na phrase wana siko yesu qui la tête pour se défendre il faut ça aller parce que défendre aka na nini faut zo mandoki na ka ya mutaye na agression physique il faut répondre coup sur coup na violence va répondre aka na violence mutu aza violent jamais au commissariat pacifique mutu aza violent moment pourquoi on a ninga Steve Biko jamais na bolinga mutu wa bandela Steve Biko non ninga Steve Biko c'était le plus jeune na bango o ya comprendre que ba mindele baza ba violent mundela comprendre ka discours moko faut la violence discours la violence soki biso ba bomi biso bango pe faut le kotabibembe la bango ba osala la comptabilité ba benga en français comptabilité mortuaire biso ko compte mo ndenge ndeko invisible le bien comptabilité biso so ça la 10 millions de morts pourquoi ba Rwandais bango pe ba la comptabilité mortuaire te que biso pe ba Rwandais ou à tout type to kofi autant donc il y a ici que celui qui doit continuer à exister il faut tout comprendre que seul langage il y a exister parce que ça jungle la loi jungle les andeng wana omoni ba lion po ba survivre ba vivre kana groupe ba ndeko la singa ba olinga ba linga ba misa ba nyama te ba tala kango bo observer ba lion tambola ka yemo kote lion tambola yemo te ba tambola na troupe po ba se protéger ba hyène ndenge mo ba tambola na bande po ba se protéger tant oza yomoko oza vulnérable tant oza na groupe oza na sécurité parce que mutu aboma na bien na kata groupe mutu so aza yemo aza na problème mais biso ba congolais to comme le quoi neti to sa biso moko même la bison pour se défendre contre ba lion il faut dans un groupe il faut tout comprendre yango ni la total ndenge ba nyama ba vivaka donc to s'en sortir alors na mukuse il faut remettre il faut que ça coup sur coup ba bomi biso ne bazo bomi biso bango kuna pe bazo ko tabibende d'accord donc il faut sentir violence et même ndenge le ba Laurent Désiré Kabila s'il faut que ma guerre tire la guerre ya Rwanda il faut le faire d'accord merci Bakoma rapidement to si ndeko aller à lobby il faut coup sur coup mais biso on a na banda ko invisible dans un commentaire na on a ébi déjà le loba ba loba na biso ba kolisi biso na culture ya kolimbisa ndenga lobby wana opesi litama boye ba beti mbata kote ozongi bazo opesi omususu ba beta yo ndenge ni to ko arriver à ozongi sa mabe oyo bazo sala biso non ba ku wana ya kolimbisa sila ki à partir de Pierre Mulele parce que moi je suis moléliste donc idée ya conception ya ko défendre bateau ya ko défendre patrie na bateau Mulele a changé déjà culture wana donc yango moni
na iste ndenge azolo baolo baketo comprendre te makambo le na iste mais ngana za kati ya coalition na iste donc bato bakobunda ti jusqu'à ce que bato bazo mona mboka na bango. D'accord. Et même ceux qui au Amérique au banini bakoki jamais ko réussir na mabele ya Congo parce que Congo et ko le quand même Vietnam ceux qui ba engagé de bitumba Congo le ka Vietnam parce que yeba ka déjà ba groupe armé bazolo ba base ba des armées banini ils allaient ba autodéfense té parce que autodéfense même ceux qui faire des CIA à okoka force wonate parce que ceux qui défendent déjà na pouvoir ya mabele. Donc le problématique est ali comment faire bouder ko bouter bato wana boy or ya mabele ya Kivu. C'est ça et ce qui va Kivu garaté oye mike o basa côté ya mike katanga banini bango moko to ko wesh bango out. Et là comment que vous arrêtez. Le problématique est ali na Kivu parce que wana ezali frontalière les sika ba ya po ba vanda ba si misisa na bango. Donc ndenge bazo boma na Beni et kozala na commande oyo ba troupe ya autodéfense ba kota Beni comme na biloko ni kosila. Donc nous avons un grand problème na Kisasa. Kisasa donc li bosso ezali ko bombarder nano ba usine na bango ya masanga wana ko bombarder yango donc nazo bango clair ko bombarder Polar ko bombarder Primus alors biloko na soke sili moto akozo conscience ya kubundela mboka puisque eloko tozo luka ezali ke mind revolution donc mind pena ya moto ifezonga po ezonga pena na ndenge ya solo po to bunda bitumba rapidement nangena soki c'est la question na yo na titre ndenge ezali wana rôle et influence na système na mo influence eza na terminologie mo influence ya batuti ezoboma na terminologie mo bazobenga ngo ubwenge lokuta ubwenge eza lokuta yali mona bango moko ya batuti qui veut elingi koloba nini na mokuse ngolo banini maïla mabeza na kati russe on a utilisé modèle stratégie ya koboma biso nzala ko violer ba maman na biso ko créer ba phrase ya minene ko utiliser ba mots biso to saisir bien te biso zo kanisa keza na faveur na biso nzo kanisa na faveur na bango bozo mona lete eloko muso alobi ke soki balingi ba contrôler bino balobi ke balobi par exemple que Bisengemana le plus intelligent yene mutu fala comme directeur du cabinet ba sabino balobi ke bato abina na bien bantore boyebi so ba danseur bantore na makonga ba ko représenter Zaïre à l'époque de danse ya bantore qui était les Tutsi to bango benga bango banjete voilà et puis lisusu balobi nini balobi soto tali o ba benga bilo ba défilé basi nini ba Miss Congo Miss nini bota la plupart du temps ils ont basi à est nyo sauté ba boma na sima phrase ya est au fait ya libasi ya ba jeune fille ya ba tuti de la plupart ba bima ba nini bomoni sika nini stratégie ya ubuenge donc ba comme ici tout le coup la référence donc a comme le quoi eloko moko modèle pour na Congo azo représenter Congo donc nyoso bande ko touti ko loba awa e bombani na kati ya vocable o ba bengi ubwe qui veut dire mayele ya mabe tokozongela yango koko invisible tokosukisa na yo avant ça la commentaire na ona lobi ambata litama eza na eloko moko encore na mokolo na lelo déjà toyebi que Rwanda Airways et comme à Congo et d'ailleurs balobi que il y a un monde comme dispatché Rwandais mingi na Congo mais na mokolo na lelo eza na accord moko euduko salama et ko en vigueur à tout moment Uganda Airlines ou Airways il y a un peso banda ba vol nango direct na Kinshasa ndenge nini na mokolo na lelo bino bozolo bake bato wana baza ba bitu foko bouter ba on dehors mais ba accord ezo salama entre les pays voisins et encore l'ambassade na bango ezali na kati ya mboka ba coopération ezali ba relation ezali. Merci. Matondo mingi mbota nakanisa soko na calculer bien to salaki na yo émission moko na 2017 soko to jouer émission wana to chambo lelo ezalo kwa neti to sali yango soka lelo po maluba to lobaki na kati lelo ezaka na impact to lobaki boye na kati ya émission wana bato biso tozo kanisa baza ba politicien baza na bango ba politicien te ezali groupe ya ba gangster ya ba voyou ya ba kulu kangala ya ba bamolona ya ba karajes ba chilombo ba fayulu ba Jean-Pierre Bemba ba Moïse Katumbi ba Muzitu c'est des bandits ba voyou ba noki oh to benga bango
tolobaki boye mboka oyo ezali occupé basalelaka yango politique te mais bakendaka na résistance contre occupation ntango bosisi occupation nde boke kosala politique ya kobomisa mboka na bino bato wana nyonso bazali bandeko na biso te yango oyo biso na mate ya kuku pemba tozaka nango vendredi na papa lekes tolobaka ya nzambe ya kaisala ezali parole sacrée oyo bakoko batikelaki biso oyo beti yo mbata mpoko na gauche yo il faut bete mibale na droite oyo soko mpoza na makaso nyati ya misato mpo na palibela kopesa ye litama mosusu ta kobongola zoba il faut tolongola molimo ya pardon ndenge na lopoto balobaka kiabi bwara mutu lokola mozito bokozwa ye lisusu te ke omona pe na milia bakongolais mozito kuta lobi bofandi boye fayulu kuta lobi donc elingi olakisaka kongolais aza zoba aza na mutu ya kokalkule makambo eleka te mozito aye kose rendre compte lelo que Congo est occupé après avoir hier kofana na ba Bosco Taganda na ba Laurent Kunda na ba tuana nyoso nde mayela muzito zongi to ye mutazala ki premier ministre nenge tozo ka lelo eloko wana ya Rwanda ba komisi ba azu kombo ba luba esogi ilunga nani azoloba c'est pareil mukuna elingi lobake ba muzitu baza ba facilitateur ya occupation ba fayulu ba facilitateur ya occupation papa Tshisekedi noki ya Congo na lobaka yango avec fierté na mukolo lelo ba congolais ba kobe yanga même prophète to telemaka na 2011 na sengi ba combattant nyonso papa Tshisekedi azoya na Saint-Pacras to beta ye akufela biso na maboko. Okay. Et tout le monde a dit contre ngai mukolo wana nde na comprendre que bato bazo mibenga ba combattant nanu ba comprendre combat ni tozo bunda te. Okay. Combat tozo bunda zali combat politique te. Spirituel. Combat tozo bunda zali combat d'occupation bazo boto la biso esika. Okay. Chilombo Noki. Na ba bazo ba boyede boko aider mutu lo kwa Chilombo en quoi? Ndenge ni. Ok, voilà ton rosongela ngo motuna na merci mingi. To suki wana na moni ngonga na biso ekoki. Juste Uganda Airlines, juste quelques secondes. Naza ko kamone nini bokoko sala ba relation na ba pays oyo bino bo bénéficier na ngote. Nga vana na Uganda. Ba wela ba Congolais ni matoke. Ba wela bango bisimoni makemba ngene. Ade des histoires. Ça na raison pas comment. Bon donc merci mingi la biso la population na bango. OK, merci mingi bana mboka, vraiment remerciements les plus sincères na ndeko na biso mobundeli monene ya mboka, vraiment na za fierté pe ya kopesa elo sako sikoyo ndeko dombo oya landi émission na biso na P3 nyonso. Avec plaisir toko yambaye ezala na téléphone ezala na bomoto boye ata awa ata kuna toko monana courage pour na bitumba bozo bunda kuna pour le 28 février. Bana mboka boye ba que ce n'est pas seulement que la France qui est tentée na babiloko oyo tozo ko mona ya ba concert. Londres zone rouge les a peut tenté. Le 29 mars Fali concert les a programmé awa pe na Londres na Brixton Academy. Bano bayebi yango Brixton Academy. Donc le 29 mars batike déjà bani ko sombama bana na biso ya ba congolais mususu na bi bana na biso les informations de que boyi les oyo to vivre bana na biso mususu bazui batike 50 livres 55 livres selon place au vendre. Alors bana mboka est un hasard ba concert oya ko zonga mbala moko boye na mbalakata du moment que kuna mibeko ya banyamulenge ezali ko pesama réconciliation ya ba tribu ya ba ethnie ezali ko salama biso tozali to zonga lisusu na bakoko invisible vraiment na mikoleza koya total lisusu parcours ya combat et komi wapi total lisusu ba raison ya combat et komi wapi ndeto kosuka wana na poko lelo. Merci na bino nyoso batu bolanda ki biso, merci mingi na assistance ozalaki na ya koko jina na ndeko na biso Max
et puis surtout supervision ya ndeko na biso Gervais. En tout cas maintenant de mingi na régime de connexion de yo juge Komiko mais tokosuka na losako boy banzoi bayaka ko occuper même eteni ya esika ya lopango na yo ya ndaku na yo ya zamba na yo nzete na yo bayaka ebele soko leki na pembeni bakosala nini bakosuwa yo mais bakendaka na bango na milinga donc congolais bandenge na okenda milinga na likambo tozokenda ngo tosuki wana mpona pokwa lelo bye bye juge Ka